ndimami na nzambe lokola asimbinga na maboko akweya genou alobi okali lobali ya nzambe 1958 bagitarise bolimisa ngai ngai nasengaka bino boya koyimelanga nzembo wana ngai nalingaka yiba yango kaka nakinembikisa kwabeto bantu kosalisi batimbangisi na ngai mingi mpo kokoma moto monene kasi soko botali histoire ya zai nsima na maloba ya papa jangenda soko obandi na 1960 ndenge nazalaki na table ronde mpe nakomi na ndenge nazali na yango okomona te tata oyo alali oyo babwakeli ye mabanga azalaki prophète na kati na biso sino bobanga na bino te ngai nakookesa bino soni te papa na ngai azali awa bongo vraiment ngai naokesa papa na ngai soni soko nzambe abengi ngai papa alobi tokenda ngai nakei bobanga te ntango wana papa tokomona mpasi ngai nake komona esengo ngai nakookesa bino soni te batata na bamama tokolonga na biso kaka balinga balinga te tokokanga bango na kati na chaine pamba te bazali bato mabe batungusi biso mingi bobanga na bino te ngai nakookesa bino soni te lokona nalobi nakumi na 70 ans ndenge nakumi na 70 ans soko alobi ye nzambe alobi ndenge nayaka nakei na ngai nakoteka niongo na motu te nazali na likambo na motu te